à continuer à combattre la bino, et à continuer binoter, même na butu, même na moi. Frères et sœurs, au samo pona nzambe posa l'étoile na Yahweh, au gosana kimia na mokili yote. Mopona na nzambe nyonso tu na se ya moi oyo, Satan roti ko kimiate, mokili roti ko kimiate, au gosana kombati bitumba, et bana ko continuer. Bitumba na yo egosila mokolo ogotika mokili oyo okei nde bitumba nesili atako zena kati ya mokili oyo osaka kombati par-ci par-là mais Yahweh azaka mosika te na kati ya bapondami na ye Yahweh azaka pembeni mpona koprotéger mpona koyeba kobatela bakonyokola nzoto mais molimo na bino bakosimba yango soki moke ata lelo banyokoli nzoto ata lobi banyokoli nzoto Yahweh aza capable kopesa guérison Yahweh aza capable kobatela molimo na yo ndenge alobaki na kati na Satan meka Job sala nyonso sisa nyonso ya maboko na ye me kotushe molimo na ye te amen libota Kristo ta libota Kristo baponami na Yahweh. Vie à moto, c'est très compliqué. Vie à moto, c'est très compliqué. Surtout na ba problème na ya. Bonza nzemo mobo yembaka awa. Etumba na biso, ekosila te. Kino Yesu akoya. Etumba na Satana, ekosila te. Kino Yesu akoya. Etumba na bandoki ekosila te kino Yesu akoya utelema makasi tohika piko kino Yesu akoya tobunda makasi na mabondeli solo alobi tobunda makasi na mabondeli nini alobi ete tobunda makasi na mabondeli ne tokoyeba kolongwa mabondeli oyo bazoloba wana loyemo eza mabondeli ya wale mukase wa ero bana kobelela Yahweh mabondeli ya basantu santu siko babi ete tobunda makasi na mabondeli nde tozwi elonga nde tokolonga siko mabondeli yango za nini amen libota mabondeli yango kosala malamu na moto nyo kolinga moto nyonso na muda mabena muda malamu linga ye kabaka okotala elongi te oya yo kolela yo pesa eza ba prière ozosala yawa yokaka oyo ebima na monoko ya motu te yawa atalaka ba acte oyo ozo pose ozo bosala yango na nzambe azokoprotege yo tozolani malamu mabondeli oyo ke bato babondelaka te nzambe olamuna 0 olamusi na bana 0 ola obonda kobondelaka na tongo pokwa yo sala kimia kanga monoko na yo sala malamu na moto nyo amen bota papa a déclaré mingi aloba mingi sukoyo biso na doctrine ezalaka musala va vanda po omone elembo tata tant prophète azali bumama na ye azali elembo ya nzambe ndenge pe basali mususu baza ozali na bumama me oze elembo ya nzambe siko basali wana bazana elembo ya nzambe te est-ce que kimi ezalaka to kimi ezate place na limolimo esoso sa amen basali ya nzambe apona makana musuni te bapona makana kati na molimo nyonso tu bazalaka wana soki afandi akoyi mosali baponami na libanda nde baponamaka na musuni na libanda mpo koma mosali esenge kota cours biblique okota théologie nsima nde okomi mosali baronde yo na pasteur quelconque nde okomi mosali amen libota mais nini pa na kati ya bible mutu akoma mosali apôtre Paul ou bien Pierre akota classe esika nini atangaki cours biblique wapi atangaki théologie wapi po bakoma babengama bapotre kobengama mosali na nzambe ezaka ebengami na Yahweh nabongisaka wuta na libuma mama Yahweh deja apona yo déjà un jour okoservir bobele Yahweh un jour okosalia bobele Yahweh
mais eloko nini esalamaka ete mosali aza abibi mosali akoma kosalaka makambo oyo ezali libanda ya doctrine, azosala libanda ya Satan. Eloko nini? Satan akotaka fandaka. Jésus kati na ye azaki mobimba nzambe kati na ye. Comment c'est possible Satan bangi yete abangi te nzambe amemi likolo yango ba akeko tenter, mais azaki nzambe. Pourquoi tenter? Aza tenter. Pourquoi Jésus a tenté? Mais c'est qui nzambe. Mais ceux qui Jésus a tenté, pourquoi pas basali puis bakoza la tenter? Basali puis bakoza la tenter, Satan yozo pour la kokoisa bango. Amen libota. Yango loba maga ete bino mandimi botia kalu basali na bino lo sambo pote bazaka komeka makole quand même bino. Bazala ka combattre kole quand même bino. Satan kota kamingi na basali na nzambe. Ce que Jésus azaki incité azaki nzambe kati dete alinga koya tango ba memiye batasi ete zwa libanga oyo okoma obomola lipa potolia yebi ete mutakobika na liloba na nzambe ba yebisi ete tala nyoso oyo mokili oyo epesa melinga soko fuka melinga ngana kopesa pa ina yo Jésus bi ete mabolo ngono so fuka mabele ya. Mais pourquoi fuka melinga te azwa yango ba pasteur bele ba fuka mili biloko ya mokili ba passer rebelle ba fuka bien sûr na festaka gakso oyo nani oya bele la kanani delilesi ya wanga la kanate yandi makane vis-à-vis abomba makate andi maka vis-à-vis ebele ba yilinde nzoto ba yeko luka biloko ya katela mokili oya ese. Mais je sais le ete mabolongo ko fuka mela biloko mokili ote basali rebelle ba passer rebelle basimikise et pote pole nini ete akoma tangu neso niveau moko likolo et pour la biloko ya mokili. Mais or na liloba nzambe kisi otiko fanda te mosali oyo akele osimba kisi akele ndako nganga yeba ete kati na ye azali banda pe akobela liboma. Amen libota. Tozala basali ebeli bazali awa bazalaki na liloba nzambe o basimbaki pe kisi bazalaki pote bakoma na niveau prophète azalaki ebele basimbaka kisi bakoka na bomene na prophète. Mais song na bango lelo ezali wapi? Song na bango lelo ezali tozaki na mosali moko nani mosali mona kuna na libanda kuna ezaki Juma mosakoli Juma azali na kati liloba nzambe. Mais azali na kati liloba nzambe lokola lingi ete prophète azokende kaka yeba koma lokola prophète akesi makisi soro abimi libanda akomi asali église na ye na église na ye lokola kisi akoma bongo ma nani mbwa ebele ba yebi chuma opozali abatakala bazali ba yebi chuma. Amen libota. Donc mosali na nzambe akozalaka tout le temps tenté Satan soit faible Satan memiye yango bomoni ete basali mingi na liloba bazokuwa isama bazosala ba erreur eza Satan baza basali na nzambe soki tala yo ekoki akobenga yo okokoma pe basali bafani mama azaki awa ayaki kaka le premier jour ayaki yo mto yambaki eti motei nde muda yambaki ye basoloni na motei ti motei kamata kene kuna pa mosako ti afani nalobaki ne maloba mibale misato te nasolaki na yo ata maloba mibale na solaki te mais directement kola kambinga directement te oza mosala nzambe bozwa kiti botie place wana abana osakola bozwa kiti botie place wana abana osakola mama bali bazinganga kisi batie place wana babengi yo mondimi yaka pesa ye lipamboli opesa te okobanga. Mais mosala kobanga te apesa pe lipamboli changement pe monsami na yo na oyo azana sacerdoce est différent totalement. Mais ceux qui ozawana oza mondimi ozana lembo na nzambe un jour okolongwana kokoma awa parce que belé bazali awa tanso bazaki pe ba 100% muso bazali awa tanso pe ba azaki amuto ala misala église mais likabone fongwami na misala ayibani osela bobele yawa. Mais kola kamaka bino botsaka basala le sambo pote Satan amekaka bakoyaka te batele marato de tanias to malama. Pourquoi Abakouk pe pourquoi nzembo wana Abakouk yemba maka pourquoi yemba mana jour ma sanzolité mais yemba maka même dimanche nzembo wana yemba ni pas yemba ma
Et yemba makaka les jours ya scène. Amen bota. Yahweh Nzambe nanga. Yahweh Nzambe nanga. Yahweh Nzambe nanga. Yahweh Nzambe nanga. Kolo yokela biso mawa. Kolo yokela biso mawa. Nzoto na yokela Yesu. Nzoto na yokela. Nzoto na yokela bomo. Bomo wasipo. Nzambi mokili ekotondisa ma. Naboyebe ngakemona yawe. Lokola maye ezali. Kozipa maye namona. Pourquoi explication wana kati na prophète Konde? Pentembo yango eyimba mape na kati ya liloba na Nzambe. Nzembo yango pe eyimba mape kaka na kati ya les jours ya cette scène. Pona kotalisa mokili mobimba. Nzambi mokili ekotondisama na boyebi na ya. Parce que na kati ya mokili boyebi ya Yawe ezalaki te. Tozala boyebi ya Nzambe pe toza boyebi ya mokili. Mais boyebi na tata na kati ya mokili ezalaki te. Yako omoni ete Jésus Nzambe bani kolela nani na kopesa makambo Alex na kati ya libota na tata. Makambo yango nani akofongola le livre yango pe seti so atati na kati ya libota moto azalaki te. Nani akopesa makambo oyo yawale ezanze moto yemba ma ete mokili etondaki tangu nyoso na molili. Hein? Molili zingelaki mokili mobimba. Molili tuyezipaki mokili. Pe mabezwa esika na bato na se. Bolingo na Yawe elongwaki. Kati namo. Boyebi na tata ezalaki te na kati ya mokili. Ti lelo oyo boyebi na komina na kati ya mokili te. Yango loko boyebi yango komite yango prophète Konde tout le temps nyoso zo sala combattre aux états de subitumba parce que mokili nango vérité te. Mokili nango solo te. Et sengeli boyebi ya likolo parce que boyebi ya mokili bato bakoti dans classe. Boyebi ya mokili bazui mayele na bato mais boyebi na yao bakoti dans classe soki moke hein. Boyebi na tata bakoti dans classe te. Boyebi ya mokili yango ekoti division na mabota. Boyebi ya mokili bayebi so ete omoni tata na yo hein ndenga zali wana asa milimo mabe yo po yini papa na yo. Omoni mwana oyo zala ye asa milimo mabe lo asa miso bima asa mutu munene asa ndoki directement oyiniye. Mwana akomi fazang na libanda na boyebi ya mokili. Boyebi na tata boyebi ya likolo ekotaka division te. Boyebi ya likolo esangisande mabota nyo esika kokaba ezali a partir ko kusangisa mabota nde yebo kozalaka. Yango esengeli ete messager moko alonga likolo ayeba kokita epona kotalisa kati ya mabota nyonso to. Universidade espiritual em que a gente aprende frequentemente. A minha questão foi num dia passado tinha debate praticamente com uma cota de 100% concernente naquilo que é a vinda de Jesus Cristo. Ou seja, ele... Amém? Ele havia me dito que Jesus Cristo já veio. E eu estava a lhe dizer que não, Jesus virá. E a gente ficou assim naquele debate. E ele me dava exemplo, eu também lhe dava exemplo.
E lhe dou o exemplo da canção que cantamos hoje. Na mokolo, colo yesu, akozonga na mokili. Lhe dei esse exemplo. E ele ficou assim a me explicar. Mas não entramos assim numa conclusão devido ao tempo, era também de noite. Mas graças a Deus, numa próxima semana que sucedeu aquele dia, houve um revelador que exortou concernente a esse tema. E ele disse que Jesus já veio. E graças a Deus ele explicou também em português. Começou a explicar os sinais que a Bíblia fala. E consegui ter um pouquinho de noção. E quando também cheguei em casa, chegou aquela canção. Isso aí, isso aí. E comecei a ligar os pontos. Mas surgiu a questão no dia mesmo de hoje, quando puseram essa canção. Se no cântico de Moisés do Cordeiro, temos aquilo que fala o Pai, o Filho e o Espírito Santo. O Pai que corresponde a Moisés, os Filhos que correspondem a Jesus e o Espírito Santo que corresponde ao profeta Conde. Ou seja, Jesus, Moisés, Jesus e o Espírito Santo. Se a gente ir no livro de João, no seu capítulo 14, no versículo 26, ou mesmo no seu 14 completo, Jesus fala que vai enviar um Consolador, que é o Espírito Santo. O Espírito Santo que é igual a profeta Conde Paulo Dominique. Ou seja, o Jesus vai enviar o profeta Conde Paulo Dominique, que nós vimos agora a presença do Espírito Santo. Agora, a minha pergunta é: quem é Jesus atualmente, se o profeta Conde é o Espírito Santo? Tem também momentos que, em testemunhas, as pessoas falam que o profeta Conde é Deus. Agora, tem uma questão. Na realidade, quem é o profeta Conde? É Jesus? É o Espírito Santo ou é Deus? Quero que o Espírito esclareça. Amém? Yaonde katuni ete tobenga profeti nani? Tobenga nani? Tobenga nzambe obiende komba tobenga nani? Amen bota. Yomoronde mijije obenga nani? Parce que balobi ete na tango ya kala ezaki tata ajiraki na Saint Testament na Genèse. Nzambe yemoko abaneko sala attaque Dieu du Père na Genèse, bana Genèse. À Saint Testament nyonso. Toye na Nouveau Testament aye comme Dieu du Fils de Jésus. Alati nsoto ya moto nde babengi ne Jésus. Toye na troisième étape nde babi ete mokolo molimo mo santo roya ekososa bino makamo onga na lobi na onga na lobi soki moke molimo yango lelo ye. Tata mwana pe molimo santo basaka eloko moko basa mutu moko. Siko yoko benga prophète nani? Oko benga prophète nani? Babi ete ezalaki motinda mite nde elongi na yemo esaili. Metango yo olali na buto omona nani? Omona mosoko elevi ayo intervenir yo. Tango yo lala kozaka problème omona nani ayo longolo na séjour de mort azokso na mokili. Omona kelonga nani? Yomo si jije yomoko. Yomo yeba qualité nyoso yoko benga ye. Soko benga nzame ezo dépendre na yo. Soko benga Jésus ezo dépendre na yo. Soko benga ye nani ezo dépendre na Père. Apesi explication claire. Nzambi mokili ekotonda na boyebi na Yahweh. Nzambi mokili ekotondi sama na boyebi na balobi ete na libota tombe ko comprendre omoni mi makambo ya tangi wana tozo yango sikoyo po bo comprendre balobi boye mokinde otona boyebi na kembo na Yawe liloba oyo ekotonda na mokili mobimba ekoyika na mokili mobimba na nguya ya mokili soki moke na nguya likolo liloba oyo ti etonisa mokili mobimba ti na monda ti ebabi ete lokola mai ekozipaka mai ya mona yebaka yango olinga te. Omoni katolike mai monana wana nde Babylone Gandhi. Mai monana wana balobi wana nde Babylone Gandhi. Omoni Babylone Gandhi ndengi atonge église na ye. Même le village, ok, écoute église.
même la simanda okekuta église même okende boyo okuta église ndenge liloba oyo ekozalela tosoko malama ndenge liloba oyo ndenge otambola na kati ekuwe nyonso tu okende balaba bo église loba okende babala bo église loba okende babala bo église loba sansi ya loyembo wana ndenge lobami sansi prophète Konde azo présenter yango epai na peuple po atasa bino ndenge liloba oyo kotambola mokili mobimba ekotambola na nguya mokili te ekotambola na boyebi ya mokili te mais ekotambola na nguya na ya na kisi te kisi na kati église ekofanda te kotumbama ekozika misusu oyo baloba ete prophète Konde aza na kisi aza magicien kutu eputa nani ndeko azalaki kuna na nini mboka bokenda wa olali na yo abelota lukala bokenda na oyo balini banzoi babimilaka banzoi babimilaka ezali lukala ezali na lukala banzoi babimi banganga kisi prophète abi ete nde na telemi ya bobengisa banganga kisi nyonso ezala me 1000 banganga bayo telema ngala zanga moko batelema soki bakokweya te po bomona limero ya église oyo eza limero na kati ya mokili te eza limero eza pa ya eza limero eza pa yao libota ezalaka pasi yo mondimi okoti na kati ya église mais lobi nango bimi libanda ozongi nsima ozosala erreur toyeba yango ezali bandeli eza na suka église moko te sali lobala yao ekomema bino na vie éternelle église moko te les seules églises liloba yawe amen bota bomona yango comme aventure te parce que boye na kati ya temple na yawe boye na kati na arche oyo Noa deturaki oyo Noa yawe apotejaki ye atala na bana na ye mais ye moko abebisi mpona kotangisa makila et mpona koboma mais église oyo etikoli kotangisa makila soki moke te yango ndenge ndeko atuni question mpona makila mbuma nini oyo aliaki mpe ndenge nini nyama yango bapesa référence pona référence elakisama libota balobi ntango bango babombi yawa ayoki makelele ayoki solo akitia be aluka moto Adam azomonana te atala boye azomonana te mais mwana nanga azali wapi parce que chaque heure nyonso yawa banako visiter bango tefano ya yawe longola bato na yeye alobi te solo ya kusala nzambe bango basala bana kina soka keke amen.